Députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous, les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Allez, bienvenue mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend. Soki boza heure nini bisika bozali. Tokutani lelo, lelo toza le 40e, nous sommes aujourd'hui le 28, hein? Nous sommes le 28 août 2024, masolo na député ya mokolo mwa lelo, c'est le rendez-vous. Esika nayebisaka bino que bisika ya kosabone, bisika ya kolanda na bapaya, na baboti, na bana, na babokilo, eza awa, parce que awa buzoba ebimaka te. Okoti kaka na YouTube, ofini, okomi ndeko Eliezer Tokokoma comme on vous le démontre là-bas. Ok, place ya kosabone, wapuye kaka wana, comme ça chaque fois que koti olie babetela yo masolo yo moko à la page olandi. Comme vous savez, mikolo oyo mpe tozozwaka bino temps ebele te, eza mpona kotikela bino mwa temps tosolola makambo mosusu. Nalingi tosolola masolo na député ya mokolo mwa lelo. Déjà suspension ya bandeko, beaucoup d'agents ont été suspendus par le ministre de la Justice. Ça a créé aussi polémique suite à son communiqué, y compris le procureur général près la cour d'appel de Kinshasa Gombe suspendu. Pona nini? Pona nini? Pona déguerpissement ya un diplomate français. Donc c'est parti dans tous les sens. Parce que cette décision, la polémique, balobi Mutamba yango te, oyo balobi yango kaka bongo, ainsi de suite. Masolo na député, bandeko na ngai. Attention, tolobelaki makambo ya INRB parce que pandémie yango, mpox eye, ah, audit eza koya. Docteur Kamba asengi baaudite. Banani bakoya koaudite kuna? Bakosala audit mibale, financier na administratif, c'est-à-dire makambo ya mbongo oyo bogera gera, bakoya koaudite. Administratif eza mpona nini? Tokokota, bakokota mpe batala banani basalaka kuna, est-ce que koma mutualité, est-ce que eza ainsi de suite. Banani bakoya koaudite? Baza trois groupes. Eza na cabinet moko ya libanda ekoya, eza na baagent ba inspecteur, baagent ya Inspection générale de finance bakoya, et puis eza na Inspection générale ya santé bakoya. Trois groupes pour auditer bazoya kuna. Ça, c'est le docteur Kamba qui a parlé de ça. Et bandeko na ngai, donc on va peut-être devoir développer pour na poser quelques jalons là-bas na bamakambo oyo tozoloba. Mais retenez, ndenge tolobaka bino, on vous donne l'opportunité ya kolanda makambo mosusu. Si vous avez besoin ya kotanga oyo ya kotanga, média en ligne, vous avez un média en ligne très crédible, bakosaka bino te, parce que baagresseur bacréa biloko. Suivez Prime Info. Okoti na nini wana, je ne sais pas si la régie va nous mettre les logos. Prime Info, okolanda bainformation ya crédible, ya bien, pa makambo ya bato bazokosakosa ndenge bozomona wana. Ndenge tolobaka na bino, nous ferons la promotion de ceux qui excellent, de ceux qui feront du bien. Ndenge avant d'avoir mon invité ici, parce que depuis avant-hier, j'ai fait une émission sur ce plateau. Dans cette émission, parmi les points que j'ai abordé la situation à l'est du pays. Na kati wana, j'ai mis la vidéo qu'on va vous mettre au cours de cette émission. Vidéo moko ya Corneille Nanga akobina. Mais bazali koyemba na Kinande. Ngai nabelelaki dans le milieu ya bandeko na ngai banande, bamosusu bayoki mabe, bamosusu basepeli te. J'ai reçu plusieurs messages. Retenez, vous gardez souffle, parce que sur ce plateau, j'ai un notable, un député asali, je crois, trois mandats, et qui va nous parler. Qui va répondre? Tokoka koyeba wapi eswaki bango, wapi nalobaki mabe. Est-ce que nous avons la même compréhension? Est-ce que bake côté mosusu? C'est de ça que nous allons devoir parler. Mais avant d'y arriver, la régie bakotiela biso ka mwa sport ya Linda, parce que eza mai d'un jeune Congolais qui est venu en RDC, awuti États-Unis. J'encouragerai toujours, c'est l'eau que j'ai découvert. Nalobi tozoboma nzoto pamba. Il y a toujours les Congolais qui font quelque chose. Ndenge nalobelaka mpe solidaire optique oyo, nazoyebisa bino ke du 13 au 14 septembre, oza na problème ya misu, koluka kokende Poto te, galerie présidentielle awa, koluka soki ndenge nini te. Les Congolais vous amènent des choses. Il faut croire en vos frères. Balunettes ngai nalataka, on m'a regardé ces yeux là aux États-Unis, nayokaki changement te. Mais à partir d'ici, vous avez la possibilité, on vous amène baexpert wana baza kuna. Mais nous retournons pour la Linda, parce que c'est une eau que j'ai découvert, un jeune qui est venu des États-Unis, un Congolais, mais na bamatériel moko ya kosakana te. Est-ce qu'on peut nous faire vivre ça? T'es pas sérieux, oncle? De l'eau, s'il te plaît. Nani Tito? Yaka na mai. Mama, imbani mama monwe. Basengi yo mai, oye na jus mpo na nini? Garçon, garçon, nasengi yo mai, de l'eau, de l'eau. Eza jus te, eza mai Linda. Ah, Linda. Découvrez et savourez avec délectation Linda. De l'eau à boire made in Congo, saine et purifiée après un traitement rigoureux de la source jusqu'à la mise en bouteille. Osatili bilengi ya Linda. Plaisir ya mai ya sika. Linda eleki kaka na bute nango, très mignon. Et Linda aza fantastique. Allez, kamata. Toleka. Linda. Elengi ya sika. Linda, le plaisir d'un nouveau goût. Allez, voilà, courage à vous. Il faut prendre cette eau-là. Je vous le recommande. Parce que nayebi bamai ebele bomesana nango oyo bakoma kobebisa. Mai wana bazofiltre yango 8 fois. Pendant que oyo bowelelaka wana bafiltraka yango 3 fois. Oyo ya Linda 8 fois. Et puis tala mulangi, tala beauté, vous sentez que il y a quelque chose. Ça, ce sont les comédiens qui venaient de parler, mais moi j'ai pris ça depuis hier, j'ai senti que on n'avait pas besoin d'aller chercher plus loin ce qu'on a juste à ses côtés. Voilà, sur ce plateau, j'ai un notable. Je parle d'un notable. Je parle d'un leader. Je parle d'un député élu, réélu, réélu. Il s'agit de l'honorable Lusenge Bonane. Honorable, bienvenue. Merci, merci beaucoup, ndeko Eliezer Tambwe. Nasepeli kosala ke obengisaki ngai mpe tobeta masolo awa. Merci mingi. Ouais. Nabengisaki yo d'abord na Assemblée nationale, ozomanke biso wa. Bon, c'est pas ozomanke biso déjà. C'est pas un problème, il faut toujours kozwa ta ya repos. Heure moko opemi moke mpo bato baapprécie nano nini osala, parce que heure ezangi nde bato bakoyeba valeur na yango. Alors ce n'est qu'une partie remise. Plus tard peut-être tokoya tous kozonga, mais na minute oyo, en tout cas nayo sentir que c'était nécessaire kopema moke, surtout kopermettre bato bacomprendre beaucoup de choses oyo ngai naloba, bato bapese yango, bamona mpe ke mosala ya député, ce n'est pas ndenge bato bazokanisela yango, ke ozokende kolokotaka mbongo nde esali kosala nini. Nyonso wana, il faut bacomprendre ke ezali sacrifice. Alors mikolo oyo nayo sentir ke bato bazomona sacrifice yango. C'est pourquoi na travaillé déjà mingi 2006, 2011, 2011, 2018, 2018, 2023. Nakanisi il fallait Trois vraiment, mandats. Fallait vraiment un petit repos. Ça, c'est bien ça. Yebisanga nanu, bavotaki yo te ou bien bavotaki yo, bayibi siège na yo? Parce que discours ezalaka place. Makambo ya bavote. Bavote te, nalingi kokɔta na yango te. Il ne faut pas se plaindre lorsque ozwi un congé mérité. Faut komona ke ezalaki mpe nécessaire opema. Moi, j'ai pas besoin ya koregretter mpe kolela mpe kosala nini. Non, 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 naza kuna te. Vraiment, naza na reconstitution. C'était congé de reconstitution nécessaire ko ngai bapesi ngai. Eza problème te, naza na problème na motu te. Parfait. Honorable Lusenge Bonane, nalingi bopesa biso mwa attention parce que eza na makambo ebele awa tokoloba, surtout sur ma sortie médiatique po bandeko mosusu balobi il a manqué le temps de se taire. Nazwi bamessage, collègue na nga Sosten, honorable akomeli ngai, ba honorable, naza na bamessage ya bacollègue na nga boye, yo Eliezer, surtout bandeko na nga oyo ya Nord Kivu. J'ai reçu beaucoup de messages et je me suis décidé, j'ai dit: bon, je dois faire venir au moins l'un des notables qui était au moins disponible, parce que ye pa akomelaki nga, tala message molai akomeli nga, bamakambo ebele. Nalobi on doit revenir sur ce plateau. Honorable, d'abord, comment va le Nord Kivu? Le Nord Kivu, bon, eza na baproblème, baproblème ya sécurité oyo baza bazoyoka. C'est une grande partie du territoire est occupée. Okoki koloba te ke bato baza kimia, eza vraiment bien te. Masisi est presque entièrement occupé, Rutshuru. Rutshuru entièrement, Lubero presque une grande partie est paralysée, y compris mon propre village de Kirumba. Lubero centre, qui est au centre, parce que Lubero est à 40, 45 km de Butembo. C'est maintenant le chef-lieu est asphyxié avec beaucoup de déplacés. Bato bazosouffrir na bamoyen nyonso. Il n'y a pas moyen d'intervenir. Territoire eza monene, mais bato bazosouffrir sérieusement. Beni, n'en parlons pas, parce que kuna depuis kala ba ADF bazalaka kuna konyokolaka bato, koboma, kosala nyonso tu. Ba ADF yango basi bakota lisusu na partie ya territoire ya Lubero. Donc kimia ezali te, bato bazosouffrir. Donc je ne sais même pas comment traduire la souffrance. C'est difficile koyebisa moto awa na Kisasa que signifie souffrir na ndenge bango baza kovivre yango. C'est difficile de décrire cela. Totikala kaka kotala kaka boye. Voilà, merci beaucoup, honorable, pour la présence na yo. Ngai lelo, bon, peut-être que prochainement nakobenga yo pour que tokota mozindo ya question sécuritaire, parce que olobela yango de toutes les façons, oza na eloko ya kobanga te, parce que olobela yango mingi na Assemblée nationale pendant le peu de temps que nous, nous avons été avec vous. Tozalaki kolanda yo avant que to rejoindre bino na hémicycle wana. Soki lelo na préféré que to partager plateau oyo, eza na plateau oyo nde nalobelaki makambo, parce que normalement, même s'il faut une correction, un droit de réponse, c'est sur le même plateau na baprincipe moko. Mais ça m'a aussi intéressé. Nasalaki sortie médiatique. Je crois que la régie va nous mettre l'extrait de ce que j'ai dit, que je vais expliquer. Nazongela yango lisusu avant que napesa yo maloba na mutuna nazopesa yo. Je vais ajouter un élément. Bandeko na ngai banande, lelo bokomi kobina na bananga. Lelo bino, quand vous dansez là na bananga, ntango bakoboma bato nde bokoya awa ke on tue les gens. Quand vous dansez avec ceux qui quittent chez eux pour venir vous tuer, je me demande quel est le discours que les leaders de chez vous là font passer. Banande, vous dansez na bananga, bozobina na bango parce que baye pour ke babomela bino epa na bino. Twamasa, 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 tunafika, tunafika, tutaingia naye, tunatoka Butembo, tuna Qu'est-ce que vous attendez de ces gens-là? Bisika ebele bakoti-koti, vous sentez que les jeunes sont en train de quitter parce que bazo imposer, bazokende na bazone sécurisée, sont en train de fuir. Et aujourd'hui bino banande bofongoli porte pour accueillir Nanga jusqu'à danser avec lui. Na sima nango vous pensez que bakokende koboma bandeko ya chef de l'État na Kasaï kuna? Non, c'est vous qu'on va tuer là-bas. C'est vos femmes qu'on va violer là-bas. Bino bokotikala kaka déclaration. Quand vous recevez, tango ozoyamba nyoka yebaki akoswa yo lobi. Je suis étonné pourquoi vous faites ça. Vous applaudissez ceux qui quittent chez eux pour venir vous tuer. E bayebisi bino baza na revendication nini? Nalobaki na bino na Nord Kivu wana bosala eloko moko babenga FLEC, Front pour la libération de l'Est du pays, oyo bambusa Nyamwisi bakendaka kokota. Ntango bakomi na kati, bakuta ke makambo ya Kongo eza kuna. Bokoki kotuna ata bango te, parce que vous avez la chance d'avoir quand même bana na bino bazalaki kuna. Mbusa Nyamwisi est encore en vie. Mais quand on perd son terrain et que bino bana na bango basi, ndenge nazomona bazoyemba, bato ya liboso bakoviole eza bino, bato ya liboso bakoboma eza bino. Awa bakobanda kaka kocompter ke babomi autant, babomi autant. Je ne comprends pas ce que le peuple ça oyo azobetela mobomi. Moi, j'ai pensé voir un courageux qui pose la question à ce monsieur là mais si vous avez besoin de nous délivrer, pasi oyo biso tozomona yango bazomona na Haut-Uele, pasi oyo tozomona yango bazomona na Katanga, mpo na nini bino bolongo epa na bino oye kaka awa bobanda koboma biso awa? Si cette question là, le jour que la question sera posée, vous allez comprendre. On ne doit pas utiliser le Nord Kivu surtout mpona positionnement ya moto alingi azwa mwa santé politique, parce que même lelo soki Nanga azwi opportunité, il ne bouffera jamais avec vous, akoliaka na bino te. Il était président de la CENI, il s'est tapé autant ya bandako, asala eloko moko te mpo na bino. Et vous, vous restez là-bas en train de eloko wana bosali. Jamais Babembe bakosalaka yango, Babembe bakosalaka yango te, jamais Mubembe, à ce que je sache, du moins que nazala un jour surpris. Jamais Mubembe akosalaka eloko wana. Mubembe, jamais. Mubembe se défend, défend sa patrie, azobatela mabele na ye contre baenvahisseurs, y compris tous ces aventuriers là ya bino. Yango oyo, surtout bino Bashalangwa, ya bino yango oyo. Vous recevez les gens qui vous tuent et vous dansez avec eux. Et vous, vous pensez que vous faites du mal à qui? À personne. Parce que baventure wana bosalaka, eza baventure bino bosalaka. Tozwa Kamwena Nsapu na Kasai, esila. Tozwa baenyele na Équateur, esila. Tozwa me makambo ya Yumbi awa, esila. Ya bino esilaka te, mpo na nini? Parce que à côté d'un malheur, il y a toujours un business que les gens se créent, les gens qui se retrouvent là. Tala modèle bozo, tala baerreur buzoba bozosala. Accueillir un sanguinaire et vous dansez avec. Et vous, vous pensez que ntango azobina wana, azobina mpona bolamu. C'est pour vous tuer, c'est pour vous faire du mal. Mon Dieu, nga nayebi te. Et le changement ne viendra jamais à l'Est sans l'implication ya bakolo Est. Moi, j'attendais bato lokola Bawazalendo, donc je salue le vrai Wazalendo, le vrai Wazalendo. Ntango ezalaki côté ya bazone mosusu na Rutshuru na Masisi, Bawazalendo babimi quand même pour faire quelque chose. Mais on arrive chez vous, bino Banandale, vous acceptez, vous applaudissez, bobandi na kobina. Eh, ngai Tambwe, makambo oyo na élément wana nalobi boye, nalobaki, j'ai vu la vidéo. Vidéo nga namonaki eza na kati ya élément oyo bauti kotiela biso. Nalobi boye, bandeko na ngai Banande, bokomi kobina na Nanga mpo baye kobomela bino epai na bino. Et l'objectif ya démarche na ngai, nabandaki yango avant bakoma epai Banande. Nazalaki koloba yango, baza na Rutshuru, baza na Masisi, parce que naza na mutuna moko na mitunaka: qu'est-ce qui, bon, peut-être que nakoya kuna, sinon je risque de donner des réponses. Mais na sortie na ngai médiatique wana, honorable Lusenge Bonane. Na bandeko mosusu oyo baza déranger ya mabe nini oyo boyoki na kati ya sortie médiatique na nga? Ya liboso, nakoloba ndenge bato baza koreprocher yo, quoi. Nalobi eza mbala liboso te. Liboso balobaka lisusu kaka banande, soki ba chez bango nde baguerre nyonso ebandaka, une façon ya kolakisa ke oza koincriminer bango ke bazali babundaka te, on dirait bazalaka basepelaka kotika bato baya epai na bango mpo babana rébellion kuna. Bato bakaka yango et puis ils ont dit: bon, peut-être ayebi te résistance nini population esi esala, résistance nini population ya bandande esi esala na mboka oyo, sino mboka oyo ekenda kala. Mais tout le monde peut comprendre que loin à 2000 km, à Kinshasa notamment, même na baprovince mosusu Bakongo, le citoyen ordinaire ne peut pas comprendre le combat oyo bango basubiraka kuna, résistance nini basalaka. Bon, comme cela s'est passé déjà au Dibord, il est parmi les personnes qui ne connaissent pas beaucoup. Maintenant, ntango ezongi lisusu eke balobi me banande, biso tolandi na plateau te, bazwi morceau ya masolo, badistribue yango, baluki biso, tokutani na yango ndenge eye ekuteli biso na bagroupe mosusu. Le seul morceau là où maintenant on parle de bato bazokobina et que cela, lorsque ça choque, bamoni lokola ozolaka loba ke peut-être wana nde communauté, alors que ezali échantillon oyo banguna baponi qui est à leur avantage, oyo bamonde na ndenge na bango. Ezali service. Oza mokolo, oyebi ke tout se monte, un morceau monté et puis qui va représenter une communauté. Yango balobi non, peut-être ndeko Eliezer esengeli bato bakutanaka na ye, balakisa ye mingi sur ce que les Banande ont fait et font. Et c'est à ce titre-là que, en tout cas, pression esalamaki na biso banotable pour dire boréagir te. Ngai personnellement, il m'a été demandé que non, mpona nini lelo olobi te, tala makambo, tala makambo. Bon, j'ai en fait réuni les éléments. Mpo ngai eza te ke nasali 2 heures mpo na koréunir baélément, se rappelaka na biloko moke moke oyo ezali na ma disposition. Nakomi na expliquer selon ndenge balobi na expliquer, na rencontre baélément moko moko mpo na bo korappeler à l'opinion qui a suivi les mêmes propos quelques éléments de l'histoire par rapport na oyo olobi, oyo bolobaki. Je crois que si c'est nécessaire, nakoki kozongela yango. Ouais. C'est important parce que bazolanda biso et on viendra avec mpona première question ya koloba mpona nini selena nde kaka kuna nde bato ba ventre mou oyo bato bayaka kuna. Ebino le rébellion eyaka na bisika ebele et on est soumis à partir du moment que force oyo esengelaki ya défendre ekoki te. Bino bato botikali wana, mateka bakangi bino, bozalaka faible devant l'occupant. Kofi ayembaka ke mwana moke, ata mwana moke aza na munduki, okobenga ye nini? Okobenga ye mwana te. C'est ça la situation oyo ozomona. Alors, c'est ainsi qu'il m'a été demandé de rappeler que ce n'est pas une histoire que les gens viennent se les nande, mais mboka oyo bakendeke bisika ebele, bakatakatanga basalaka rébellion kuna avec Gédéon Kyungu. Eza bandande te bazala kuna, eza batribu ya kuna. Mais nous ne les avons pas épinglés. Ne les avons pas cités. Mpona koloba tribu nyonso wana eza mabe. Tokende awa pa soki baenyele soki ezalaka nini. Non, c'est pas quand même que toloba na Équateur bato baza mabe. Epai awa soki mobondo na mai ndombe, bon, bato ya kuna mpo na nini kuna barebelio mpe ebandi kuna kama na sapu barebelio ebandi kuna. Bon, awa na Kisasa oyo bakotelaki epai soki bango banani soki mutu nani wana oyo babandaki awa epai ya Vital Kamerhe, awa bakotelaki, bakuti palais de la Nation, c'est une rébellion. Est-ce que nous, on savait? Nous sommes à Kinshasa. Est-ce que biso tozalaki consulté, toyebi? Mais soki bakoti, c'est la force de défense qui intervient. Bon, nous disons baburu ya Congo oyo baza na BDK. Ngai nakɔta na mission kokende kovérifier makambo wana kuna, mais BDK, buru ya Mayala, mais bakomaka ti Kisasa awa, ti barécupérer bato na prison Makala awa. C'est une rébellion. Donc ne prenons pas la situation de Banande comme si c'est une situation particulière, mais soki eyaka kuna mingi e tosololaki yango a privé na otuni ngai mpe na éclaire yo, olobi mboka oyo wana ezali ventre mou de la République. Il faut bayeba que depuis période ya Babelge, babandi kosala transplantation ya bapopulation. Ntango surplus ya Rwanda, baye kobwaka yango na Masisi, si bien que population ebele oyo bayaka kobwaka na Masisi bakoma lokola moitié congolais, moitié rwandais. Bango baza na sentiment d'être rwandais, baza mpe na sentiment d'être congolais. Yango wana, comme il y a, on ne peut pas le forcer de ne pas aimer mboka oyo bautaka. Bazali congolais, mais il y a de vagues. Même dernièrement, baye tina Masisi. C'est ainsi que quand on veut faire une rébellion, bon, na période ya Babelge, toloba Rutshuru, c'est frontalier, ce sont les Hutus qui sont nombreux na Rutshuru, comme d'ailleurs à Masisi. Mais les mêmes populations qui sont à Rwanda et sont là-bas. Alors eza espace moko que j'appelle ventre mou. Toloba Kibumba. Kibumba, c'est à quelques 10 km, 15, 20 km, 25 km de Goma. Mais balabala ya koloka Butembo Goma ezoleka boye, grand route. Côté gauche, parc. Côté droite, pas un kilomètre, c'est la frontière, ce sont les champs. Des choux, de tout ça. Il n'y a pas. On entre, on sort à la frontière. Pour bango Barwandais bakota, c'est pas un problème. Bakotambola. Et surtout que nous avons une force de défense qui ne peut pas couvrir toute la frontière en nombre. Parce que bango bazali mboka moke, bakoki koconcentrer force na bango lelo bangi kokota kosala nini. Donc, cette situation qui fait que baye komeka kobandala bitumba place mosusu ezosimba te. Bango komona ke awa soki tokoti, on peut entrer, soki esimbi te, tozongi immédiatement. On peut se replier rapidement. Ce qui fait que omonaka ntango bitumba ebandaka na Bukavu avec Mutebusi, il a fallu, ntango bamoni ke ezokoka te, bakimi, baye kokoma Goma, akoti Kichanga, base retrouve na bazone wana. Maintenant, ces frontaliers peuvent fuir facilement, bakomi na Rwanda et kozonga sans beaucoup de difficultés. Ce sont là les éléments qui font que zone wana, nous devrions renforcer la sécurité. Mais malheureusement, qui doit renforcer la sécurité? Pour multiplier les militaires bazala ebele, ce n'est pas les populations de là, c'est le gouvernement de Kinshasa. Tozali na yo awa, naza koloba non, toforme bana, totia kuna ba centre de recrutement ya bango ya kuna, batia baforme bango kuna te. Kinshasa décide tokoforme bango na, je sais pas, na kuna na Bakongo, mokomi na komema bato. Bakongo otransporte bango ti okomisa bango Kisangani, nzela ya mituka eza te mpo bakoma na front. Nous demandons, mais c'est Kinshasa qui doit nous répondre. Soki Kinshasa a répondre ndenge azo répondre, biso bato ya kuna tosala nini? Nous avançons ndenge toza koavancer. Donc ce n'est pas une histoire ya koloba ke non, bato ya kuna balingi ko, on dirait basepelaka. Non, balingi, bazozela nde Kinshasa edélibéré, etinda bango renfort, tozala na basoda ebele pour contrôler les frontières, chose qui se fait avec une relative négligence, en tenant compte du fait que pendant qu'il y a eu les premières guerres de RCD, de AFDL, tout cela, on a profité aussi pour infiltrer notre armée. Mpona kotondisa na kati ya armée na biso Barwandais baza na kati. Soki olingi komolongola bango mbango mbango, okorisquer kosala coup d'état awa mpona bakota ebele. Tout ça, il faut y aller avec méthode. Donc tout ceci, en attendant méthode wana réussir, nous sommes dans, tozali na situation difficile wana. C'est pas que tolingi yango, tozali victime de politique. Mpona tosalaki awa 1 plus 4, retenez que na baprovince nyonso faut commandant militaire auta force songolo, commandant ya gouvernorat auta force mosusu songolo, commandant ya boye auta songolo. Na Kivu, meka kosimba dossier wana, on a refusé kaka. Il fallait mona force RCD apesi commandement militaire, apesi donc ya FARDC, ya police, ya ANR, jusqu'à gouverneur. Kosimba yango te. Situation etikali ndenge bamontaka yango na rébellion. Situation tozo koloba, tala kaka ndenge bamoni ba RCD yawa, mais avant ezalaka AFDL. AFDL, une rébellion toujours de la même manière qui a réussi. Akomaki awa, lors bakotaki awa na Kinshasa, moi j'étais là. Tosalaka nini? Lere bakadogo bazoleka, baza na manduki na bango, bapolisier bakimi. Nous avons subi comme population na yo na ngai. Comment on peut alors condamner une population? Parce que nos tribus et nos populations étaient là et nous avons tous subi la loi de la force. Donc quand on met le chef d'état-major général Kabarebe, tofungolaki monoko. Si totali kaka, eza makambo eza likolo na biso. C'est ce que vivent les gens là-bas, c'est ce que les gens subissent. Et quand on vous convoque lobi meeting, otika na ndako, okovivre mpo bakokende koluka yo, bayini batikali na ndako. C'est ça la situation qui fait que des personnes viennent, okobina mabina oyo yo olingi te, parce que oboyi kobina, yo oyiki moko oyebi nini, parce que ceux qui ont eu la force bakimi. Mais okokima, okima wapi? Beaucoup de gens sont restés parce que non, ça, je n'ai même pas le moyen. On peut être de Kanyabayonga, mais oza na parent na Butembo te. Ce n'est pas parce que tu devais tribu que okoma Butembo. Tobanda kotanga kuna classe, ozala ozangi place ya kolala, c'est la même. Oza mondande, mais vous ne, na mboka wana oza na place ya kofanda te. Alors bato bakima, bakende wapi? Il y en a qui ont subi cela comme ça. Alors, il faut comprendre les choses dans ce contexte là que bato baza kosubir. Ozokende kobina danse oyo oza na choix mosusu te. Bon, comme aussi ça arrive que bon, baoyo basalaka kala na AFDL bakoma awa, tozogérer na bango awa, bango nde baza bazwa bakiti ya liboso awa. Donc la situation, elle se répète, nous ne pouvons pas incriminer les gens. Voilà à peu près oyo nakoki koloba na ebandeli, bien pour peut-être koma koéclairer situation ndenge baza koprésenter yango. Emonanaki lokola biso toza mosika, ebimaki lokola tozoseka bango yango. Omoni base révolté mpo baza subir situation wana. Sika ntango oprésenter yango ndenge oprésenter yango, bango bamoni lokola oseki bango, oza kohumilier bango, et ils étaient tous blessés et ils nous ont demandé vraiment de vous demander de retirer ce qui moi ezali. Après compréhension ya likambo oyo, il faut vraiment retirer ces paroles là epesa bango ata kopema moke. Voilà, avant de retirer, ko-retirer eza un problème te. J'ai dit à un collègue que mon objectif n'est pas d'engager une quelconque polémique avec qui que ce soit. Mais moi, je suis dans une démarche ya sensibilisation. Opesi exemple, omoni natikeli yo temps, nalingi tokende pour que to se comprendre. Peut-être que bino nde bosali nga mabe, peut-être ntango tozo évoluer. Opesi exemple, voici moi mon inquiétude. Avant bakoma na Lubero, nabandi message oyo ndeko balobi na ke balobi mpona nini bitumba ebanda kaka awa. D'abord, ce n'était pas la question de Nande au départ. Nazalaki kolobela ba Nord Kivutiens dans leur ensemble. Pourquoi olobi makambo ya Bundu dia Congo? Bundu dia Congo, kokuta ke bana Congo Central nde bazalaki kuna epa na bango. Olobi makambo ya Gedeon Kyungu. Gedeon Kyungu, c'est un Katangais oyo azosala makambo na ye wana na Katanga epa na bango. Olobi makambo ya nani, Enyele. Enyele, ce sont les Équatoriens basalaki makambo, les conflits, baconflits, les conflits tribaux. Olobi makambo ya Kamwena Nsapu. Kamwena Nsapu, c'était un conflit entre un chef coutumier, l'État ye kointervenir, esalemi na Kasai. Olobi makambo ya Mobondo. Mobondo eza Bayaka na Bateke, bato bavandaka esika moko. Et enfin olobi Malanga. Malanga eza tentative de coup d'État qui ne reflète pas la même réalité. Voilà comment moi j'ai dit la chose. Nalobaki, nalobi motema na biso d'abord totielaki, tozali kotiela Bawazalendo, bien que na kati ya Bawazalendo wana baye koinfiltrer biso bato misusu. Moi, je suis en contact avec Wazalendo, ne vous en faites pas. Maintenant, ngai mutuna na ngai ezali boye: bato nyonso oyo bazosalaka epa na bango, mais bitumba ya Est ya mboka, surtout oyo ezobanda na Nord Kivu, jamais okomona, peut-être okoyebisa biso awa, nayebi te, ni Munande, ni oyo Muutu, ni nani, bato tu baoyo bakolo province wana, nayebi mutu moko te atelema ye moko abandi rébellion oyo ampleur oyo. C'est la question que je pose, parce que bozolongolaka ngai na oyo ngai nazoloba, oyo nalobaki te. Nazotuna, mais mpo na nini bato nyonso moto akolongwa? Lelo toza na Nanga. À l'époque, bato nyonso oyo ba RCD, banani, parce que même si nous prenons RCD, tokozwa Azarias, tokozwa ye na compte ya Sud Kivu, mais bokomona baye babandi na Nord Kivu. Okozwa MLC, okomona bato balongwe, baye babandi na Nord Kivu. Bato balongwe Kasai, baye babandi na Nord Kivu. Oyo Nanga awuti Haut-Uele, aye abandi na Nord Kivu. Mais ngai mutuna na ngai, parce que soki otali même par rapport ya revendication, tozalaki awa na bato ya vérité des urnes, bato ya Martin Fayulu, tozalaki na bacollègue Kasekwa, no azalaki na bango. Est ce que omonaki Bakasekwa kokamata manduki parce que biso tozo revendiquer vérité des urnes, bakamati manduki? Mais nayebi te mpo na nini. Inquiétude na ngai eza ya ke Banord Kivusien, bino moko bobandaka bamakambo oyo te, mais ezaka bapaya bawutaka, moto alingi positionnement politique, aye kobanda na Nord Kivu. Soki akei, aye awa, ase retrouve, akozonga, okotangela biso peut-être lokola bino bolobi, nga nayebi te, okotangela biso nani asala rébellion ya province mosusu na suka mpe ake atongi ata ndako na Goma, ou bien atikeli bana Goma souvenir moko boye, ou bien eza kaka baye babomisi bato. Parce que mpasi wana tozolobela, biso nyonso tozomona yango. Mpo na nini bato bazobanda nango? Bagedeon Kyungu, bato nyonso olobi bazobanda epa na bango. Boni boni terrain ya Nord Kivu eza kaka bapaya nde bayaka mpo na kobandelaka, mpo na kobomisaka bato kuna? C'est ça ma préoccupation. Nayebi te soki okoki korépondre nga. Problème wana eza facile ya korépondre en ce que soki tocomparer makambo nyonso ya Bundu ya Congo, bakatakatanga, oui, on peut voir des rébellions, mais dans ce qui se passe au Kivu, jamais ça n'a été la rébellion. Et le président de la République ne cesse de le répéter, c'est l'agression. Parfait. Un autre pays monte le scénario et commence à recruter des Congolais pour valider son opération. Et pour la première personne qu'on récupère, c'est vrai. Parce que la force est rwandaise. Vous avez vu que quand nous voulons nous occuper du Rwanda, l'Ouganda intervient. C'est une force, une armée, un pays organisé. Bango nde baye ko basali stratégie ya koatake. Bakei koluka n'importe qui pour couvrir. Ya liboso, on puise parmi ceux-là à qui on a cherché à leur octroyer une nationalité, mais qui sont en fait des citoyens, qui se croient des citoyens rwandais. Je ne cite personne parce que wana nakomema. Des personnes qui, na se ya motema na ye, ayebi ke aza rwandais. Mais parce que mabele ezangaki, azoluka bilanga, wapi kosala bilanga, nde baye kosala koluka mabele ya kosala bilanga na bango au Congo. Bakomi koluka bilanga même na Bandundu kote oyo. Même na Brazza. Oui. Azoluka, mais il est rwandais. Ces personnes-là, lorsqu'on les utilise pour dire que monsieur Sikawa Bakola umeli wana bandela, affaire ya biso tozosala yango yango oyo. Bon, celui-ci maintenant commence à recruter, donc commence à recruter des personnes, mais okozwa avantage. Donc c'est différent oyo ozoloba ke ba rébellion na agression. Il faut les analyser, mais bazokutana nulle part. Donc, le fait qu'on a recruté Alexis Tambwe Mwamba, azali likiri eloko na ye te. On peut recruter n'importe qui. On a recruté le Wamba dia Wamba pour dire que non, bato ya kote oyo bakowumela, mais comme nous avons dit seulement qu'il y a un Congolais, allez, Wamba dia Wamba yaka non, pour seulement dire que des Congolais aussi sont là, parce que eux, ils sont plus à la recherche de bénéfices ou de salaires ou de quoi que ezali mosala bapesi po gagner. On a pris le Lunda Bululu, ce sont les gens qui vont prendre loin pour valoriser un truc qui n'est pas le leur. On a pris, comment dirais-je, Lambert Mende. On a pris autant de personnes. Eza te bango nde babandi, babengi bango yaka na nosalisa biso na kope moko boye awa, comme bato mpe baza na bapasi na bango. Bon, nakende na kotala yo, ozomona te ke ozokende kotraiter likambo ya koteka mboka na yo. Mpo na nini? Mpo oasseoir baoyo bazali originaire kolabo bino bolinga nous sommes, nous dire que Congo basi bakoti pour soumettre vos frères originaires de ce coin-là. J'ai même vu, limbisanga koloba, na période que nous pouvons considérer comme colonisation ya biso na Kivu, sous la casquette ya régime oyo bimi oyo euti kolongwa, parce qu'on nous a attaqué, nous on n'en voulait pas de nous, mais c'est un régime qui s'assoit sur le fait que non, mutu ya mboka na ya côté est wana bazala na force moke pour parler de nous. Ce sont les gens de, on prend quelqu'un du Bas-Congo, on prend quelqu'un, ce sont deux qui décident pour nous, qui prennent les devants des questions qui nous concernent pour nous. Voilà, même tala kutu wapi ngai nazali, osi omona ngai nazwi mosala, bato oyo ya kuna baza makelele. Vous ne voyez même pas ça dans ma vie. Les autres, on les prend. Donc comprenez que le fait d'avoir pris les personnes de loin de la région pour dire que bolinga bolinga te, bacongolais bazali, pour qu'enfin on prenne maintenant les gens qui dansent comme celles qui ont, les personnes qui ont dansé, pour dire voilà maintenant. Et c'est le même exercice qu'on fait avec Nanga. Nous subissons. Nous sommes victimes. Et quand nous sommes victimes, là, vous savez pas ce que nous disons entre nous avec ces gens-là. Mais alors quelqu'un vous venez dire non, Tala, nous pleurons à haute voix. C'est pourquoi quand, vous, quand même s'il y a des ratés de Bazalendo qu'on sort, nous on a aussi ce vocabulaire de Bazalendo. Ce n'était pas dans le sens de blaguer de makambo ezokende. Nous attendions les Wazalendo là qui sont pas disponibles. Bazala, recrutés, formés localement. Il y a des cas quand même pour les qui n'ont pas été formés. Au lieu de leur donner l'occasion, ils sont disponibles. Ils veulent. Mais comme ça dépend, beaucoup de choses dépendent, viennent d'ici si loin. Bango nde bakozanga moyen ya formation, bango nde bakozanga bamanduki, bango nde bakozanga biloko ya kolia, bango nde bakozanga. Bon, situation là maintenant, nous on fait quoi? Nous on fait quoi devant cette situation là? En attendant, nous devons faire le plaidoyer pour qu'on comprenne. C'est tout ce que nous nous limitons à ce niveau là. Le plaidoyer pour qu'on comprenne, nous allons faire ça où? Tokoza na parlement. Ngai na yo oza kuna. Combien de fois on nous fait, nous voulons parler, on nous empêche de parler là-bas. Oyebi que quand on veut parler, non, le président nous appelle pour que nous soyons là quelque part, pas dans la salle. Nous avons voulu parler depuis kala. Tolingi tosola kuna na kati, non, conférence de Goma, bobenga bango na Goma, pour qu'on ne parle pas. Bobenga bango na Goma, on fait une conférence avec Malumalu, avec ceci, voilà, bilande kuna. On nous empêche de parler dans la salle. Et vous le savez. Bon, puisque c'est ça. Bon, je ne viens pas me plaindre. Je pense que ça va évoluer petit à petit, les choses vont s'améliorer. Comme le chef de l'État, lui au moins, on sait qu'il cherche. Mais la politique, quand les gens veulent des positionnements, on nous étouffe. D'autres occupent. Donc, limbisa ngai na koloba que les choses ne se ressemblent pas. L'agression qui ne s'occupe que de cet espace-là et qui, lorsque elle échoue, peut arriver à Kinshasa, mais le problème, c'est d'annexer cette région-là, balkaniser pour que mboka wana badomine yango. C'est différent na ma démarche mosusu oyo eza kobenga ya bakatakatanga, effectivement, où les autres ne sont pas arrivés parce que on n'est pas dans les mêmes circonstances. Je crois que vous m'avez compris. Oui, je vous ai bien compris, parce que soki nga nalobeli bato wana, c'est parce que yo moko olobelaki bango. Mais honorable, eloko nga nalingi, parce que je comprends que nous sommes dans la même compréhension, bino nde bobimisaki bapropos na ngai hors contexte. Mon objectif, parce que orépondre bien ya ke bato wana bazobina parce que bazoimpose bango, et ya mibale eza ya ke devant moto aza na munduki, okoyeba te bazwaka bato mpona koutiliser. Est ce que, honorable, parce que yo boza bayene na biso, bobandaki Assemblée nationale wana avant biso, au vu otangi-tangi bato awa, otangi bamende, balexi Tambo Mwamba, bawamba Diawamba, balunda Bulu, bato ebele mpe bazalaki bacollègue na yo kaka na assemblée wana. De tous ces gens là baye, parce que mon inquiétude, c'est à ce niveau là je pense que bandeko na nga banande nalingi bacomprendre nga malamu. Mon objectif, c'est lequel? Moto bautilize ye, Rwanda abengi ye neti na minute oyo, bato oyo bakokufa to bato oyo bazokufa na Nord Kivu à travers aventure ya Nanga e basi oyo bazoviole à travers oyo wana, bazoviole bango te kote Nanga aza na bandeko na ye, kote Nanga aza na bafamille na ye, bazoviole kuna te. Est ce que okoki koyebisa ngai, de toutes ces rébellions, nani asi asala rébellion na ye, aye koretrouve na Kinshasa awa, aki asali quelque chose na Nord Kivu? Non, il ne peut pas, parce que ce n'est pas que ye nde ayaki kolukela abanda kuna. Force ya agression nde eye kotia ye. Il n'est jamais allé là-bas avec projet ya koloba aye kosalela bato oyo ye ayebi. Donc pourquoi tika adevoir bango nyongo place asaleli? Parce qu'il n'est pas venu pour eux, ni avec leur consentement, ni avec un souci de les aider. Il est venu pour aider moto oyo asololaki na ye, ki ye Paul Kagame. Alors qu'est-ce que vous pouvez attendre ke atika nini kuna? Bon, aventure esali ke Paul Kagame asali négociation Sun City, asaleli bango part, akabeli bango, bino bozwa oyo, bokende ko bo récompense, bozwa, okomi sénateur, okomi boye, okomi boye. Bon, encore à gagner. Donc vous lui demandez de nous payer quoi? Il n'a jamais été à notre service. Il va nous payer comment? Pourquoi? Aza na ye na bacontrat na moto oyo bazalaka na ye, oyo atiaka ye mission agagner vie, atiaka ye mpe mission agagner sous vie, même na contexte oyo bacontinue na ye na 2004, 2006, parce que bazwaka bafonction, baministère, bavice président, banini, kaka na banégociation oyo Paul Kagame asaleli bango, comme azosala mikolo oyo, azonégocie, exige badialogue pour que aservir bato na ye, akozisa mpe bato mosusu. Qu'est-ce qu'il nous doit? Moi, je ne peux rien demander à toutes ces personnes qui ne nous doivent rien, parce qu'ils n'ont pas travaillé. Eza te cope moko tokolaboraka, sala biso, sala biso po azongisela biso. Ok, mais honorable, nde place nga nazokotela wana. Pourquoi nazalaki kobelela baleader ya banande na bandeko mosusu? J'ai vu qu'il y a eu vraiment, j'ai dit aux amis, il faut éviter kosala agitation au lieu de répondre à ma question. Mpo na nini bino baleader qui connaissent ça? Parce que admettons ngai par exemple, les gens m'attendaient au gouvernement. Ale banomi ngai na gouvernement te, nga wana nakamati nzela, nakomi mpe colonel, nake kuna, et puis ki colonel yango wana nazobanda epa na nga te, nake kote ya batata ya bato, ya bamama bato, kote ya basi ya bato, nake kobanda kuna na utiliser, oui, bautiliser ngai epa Rwanda mpo na bafrustration na ngai, parce que part na ngai mpe eza na kati wana. Mpo na nini bino baleader ya Nord Kivu, je ne parle pas de Nande, parce que nalingi te ke tozongisa eloko lokola kaka, parce que j'ai commencé à kobelela nano bakomaki na Lubero te, bazalaki avant oyo bandeko bayokaki mabe. Mpo na nini il n'y a pas eu initiative moko ya bino après makambo wana, vous portez ne fût que plainte contre baoyo bautiliza epa Rwanda pour servir de leçon epa bato misusu? Ça, c'est ma première question. Et la deuxième question: boni boni même ndenge moto azwiki bokonzi na ye, akitika même na Goma boye, basoda, oui, bapesi honneur, bakobenga population wana, toza na temps normal, toza lisu na guerre te, aye wana aza mokonzi, excellence, je ne sais pas, monsieur le ministre, ne fût que ata leader moko, nazolobela bajeune te, bajeune nazo épargne bango, parce que on a vu baeffort ya bawazalendo ndenge bazosala. Bino baleader, motu moko atelemi, parce que nayebi courage ya banord kivusien. Nazalaka un jour na conférence moko esalemaka na Yusi, na sortie Joseph Kabila wana aza président, azobima boye, ya un papa qu'on appelait président ya baraza la wazee, ayaka kutu veste moko ezalaki neti chiffonné boye. Il a dit à ma présence, aloba na Joseph Kabila: "Se bwana afueye huko bongo kabisa bwana." J'ai entendu ça na hôtel Yusi devant témoin. Namona courage exceptionnel. Boni boni bino baleader, en dehors ya plainte, mutu aye, botuni quand même: "Papa, awa osi oke kozwa bahonneur, ozwi pouvoir, bongo ya biso oyo oboma awa, odétruisa, tokomi nango wapi?" Ne fût que cette question là boni bino baleader bokoki kozwa mpe courage wana te? Nakosepela mingi parce que wana ochange chapitre. Na change te. Te, eza mpe normal ochange chapitre, parce que olobi qu'on ne peut pas continuer à stigmatiser, on dirait parler de Banande. Et là, je suis d'accord. Et quand vous parlez dans ce sens-là, vous m'invitez de changer aussi de casaque. Et là, je peux. Mais si c'est lorsque vous venez de comprendre que la façon dont la question a été présentée a donné l'impression, à tort ou à raison, contre vous, que vous avez stigmatisé les Nandes et que ce sont des propos qu'on peut retirer pour revenir dans le bon sentiment, pour que ce n'était pas comme ça. Oui, mais ça, je dis, ce n'était pas comme ça. Ah, bon, là, c'est S'il faut que je retire encore, je vais la retirer. Communauté m'écoute, la communauté m'écoute. L'honorable Eliezer dit qu'il retire les propos tant qu'ils ont été compris comme s'il s'occupait de la communauté Nande. Ce n'était pas vraiment son intention. Tel que ça a été compris comme ça, il les retire. Alors on revient maintenant. Cela étant maintenant, je réponds maintenant à sa question. Pourquoi les leaders n'ont pas réagi contre la situation qui se passe là-bas? C'est une autre. Il faut vraiment changer de casaque pour comprendre que je suis maintenant dans un autre chapitre. Mes interventions au Parlement, j'ai toujours parlé des leaders du Nord Kivu. Pourquoi un silence face aux situations que nous vivons? Pourquoi même vous, les leaders, qui avez été aussi manipulés par le Rwanda, les leaders, les autres qui sont dans autres provinces, bakenda, bazui eloko bazui, bon bakenda. Mais bino, ya bana ya mboka yango, pourquoi vous êtes timide pour dénoncer, dire comment on vous demande de maltraiter chez vous? Pourquoi vous êtes timide? Ça, c'est vraiment un autre volet. Et cette question, je la pose avec vous. Pourquoi êtes-vous timide? La question, c'est que lorsque vous n'êtes pas passé par ces réseaux-là et que vous n'avez pas eu l'occasion de vous enrichir comme eux, en fait, vous êtes mis en minorité. Bato bazwa mbongo na système oyo wana batika yo okoma toloba gouverneur bien mokonzi ya régime financière moko boye, okoma na mbongo ebele na système oyo Kagame apesa yo. Faut être courageux, mais ebele nde bakoloba non, je ne vais quand même pas trahir moto apesa ngai autant de chance. Yango bazali, il change de régime, de régime, de régime, mais il ne parle pas. Et ils n'exploitent que les moyens qu'ils ont obtenus dans la période oyo wana. Et puis ça bango avance financier, et puis ça bango toloba le parti. Bon, citer les partis, c'est comme si je vais engager des polémiques avec des personnes. Tous les partis qui évoluent au nord Kivu, au sud Kivu, sont les origines, trouvent leur origine na makambo wana ya AFDL, RCD, je ne sais pas. Nini, CNDP. RCNDP, c'est la même chose. Oui. La gavana bakisa eloko moko babetaka yo soki na yango kokamwa peut-être oyo ya Pierre Lumbi basalaka eloko nini? Wapi? Pierre Lumbi MSR. MSR. Parce que ça aussi, il faut qu'on en parle. Quand on a récupéré makambo ya boye, PPRD, parce que PPRD ezali transformation ya AFDL. Ah, ok. AFDL alemi, balobi nalemi kombo, bachange yango, ekomi PPRD, qui récupère tous les notables oyo babebisaka, oyo basalaka makambo na label ya AFDL. Bachange yango, bamosusu bakei basali RCD, bamosusu basali L, mosusu ekomi PPRD. Tous des personnes qui ont détruit mboka oyo, qui ont tué, bakoma riche. Bakoki kopesa ngai mosala mpo na nini? Ngai nasala nini na eloko oyo? Ngai nakozwa mosala nini? Omoni esika kishomea na ngai eutaka, oyoka ngai kutu même garde, même babeya ngai DG ya basentinelle. Osi oyoka moto oyokanisa ngai mpo ngai ekomata PDG ya basentinelle na RDC? Osi oyoka moto qui parle de moi? Tala liste oyo ya babiloko oyo oyebisa ngai qui oyebi n'est pas originaire ya babiloko oyo. Oyo yo tanga ngai tel, comme ça nakorépondre ye que tel n'est pas originaire ya babiloko l'un ou l'autre de ces biloko. MCR nde nazomona neti ezalaki. MCR, je cite Pierre Lumbi. Je dis Pierre Lumbi badécide kocréer ntango bamoni ke il faut bamultiplier parti, comme même aujourd'hui UDPS change, eza na bakombo mosusu. Alors PPRD, ntango balingi bachange, yo Pierre Lumbi, salela ngai kope moko boye. Bango babengi MCR. Mayele kile, il est très intelligent, créé yango, alobi no change oh ba ceux qui sont de. Leader d'opinion, tokosisa bango na eloko oyo tokoloba ezali affaire ya société civile. Société civile oyo, société civile oyo banda koyamba bato awa na bahotel oyo ngai nayebi, les agents bazoya kopesa bango mbambongo ya kofuta bango, baagent oyo ya service oyo ngai nasala na kati. C'est ça, parce que le service devenait le service, c'est d'abord service. Oh, je ne vais pas citer les noms, mais sous contrôle ya nini? Ya patron, le chef de l'État. Non, pour financer ba MCR oyo, mbongo na ye. D'ailleurs, Kabila l'avait dit, ya yo MCR depuis quand eza eloko ya bango? C'est PPRD bis. Alors, tous ces gens ici qui évoluent, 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 yebisa ngai nani, parce que MCR alongwe, tere a changé et créé Katumbi. Oh. Suite batikeli yango ye. Yo oyo kobebisa makambo nyonso. Batikeli Katumbi ntango nani, bacréé Katumbi. Oh. Baévolue, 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 babengi yango Ensemble pour la République. Ce n'est pas la suite de ces mêmes avantages, de ces mêmes aventures? À quel moment bato oyo ya MSR oyo baki koformer Ensemble pour la République, ils peuvent me dire qu'ils ne viennent pas de bamouvement oyo? Quelqu'un peut me dire que bazali parti politique congolais oyo, ou bien c'est la suite? C'est pas possible. Oyo nyonso oyo ngai nalobi, nabandi na AFDL, parce que c'est la première chose qui est entrée sous après Mobutu. Bakoti awa AFDL. Donc AFDL eza. Avec cette fois-ci, nous avons vu James Kabarebe devant, chef d'état-major général. Nous n'avons pas subi cela. RCD qui ne voit pas Rwanda, CNDP, tout, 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 tout. Maintenant, je cite MSR, PPRD. Boyebisa ngai sikawa, qui est du Nord Kivu leader qui n'est pas émanation ya biloko oyo? Bongo oloba ngai namela mai, ngai Lusenge, parce que vous ne me trouverez pas dans tout ça. Vous ne me trouverez pas. Et si j'ose participer à un autre parti politique qu'on crée qui n'est pas la fête, bakolanda ngai, mais parti wana te, ngai type oyo, type oyo, type oyo, jusqu'à ce que bakimisa ngai politique naye. Okima na parti moko na. Donc je ne suis pas venu faire la publicité ici pour le moment, mais nakimi wana, c'était pour que me sauver, parce que bazolanda ngai type oyo na Nord Kivu, il va nous gêner, il va nous gêner. Bokimisa partout nakendeke, bakimisa ngai. Oyo olobi nazongi te. Maintenant oyoki histoire, partout na okende bakokimisa ngai, hein? Parce que je n'ai pas participé na biloko awa nakoti. Bon, naloba yango parce que quand j'étais poursuivi na baparti nyonso, nakende boye bazolanda ngai kuna, nakende boye. Heureusement toyei kosala nani, UDPS. Soki likambo nini yango eyaki wana, nakimi epai ya Kabuni, nakangi ye photo, tozalaki kosala kopi moko boye ya makambo na biso ya union wana. Bakangi ngai photo nde bato, bandeko na ngai batiki ngai, olobi akoti na place wana. Alors j'ai pe la paix grâce ya kokota place oyo m'a laissé la paix. Même alors aujourd'hui, tala ndenge, parce que nakoti na UDPS, tala ndenge kuna na est-ce que aussi omona parti oyo baataka na UDPS comme on l'attaque na Nord Kivu? Parce que on attaque Lusenge, Lusenge égale nde UDPS. L'attaque Lusenge, c'est l'attaque UDPS, parce que akomi kuna. Et c'est tous ces partis ici, faut coalition, faut coalition. UDPS kuna bakimisaka ye lokola je ne sais pas nini. UDPS batumbaka babiloko na ba badrapeau, batumbaka yango, bamasta oyo qui ne sait pas cela. Mais bango mpe, malheureusement, bango mpe ne se défendent même pas. Na mbundelaka yango eloko na ngai, ils ne se défendent pas. Batumba badrapeau, bayebaka te, ils ne savent même pas. Nous, nous souffrons, nous souffrons, pas le temps de suivre ça. Il y a une grande fête, la République, on est ici, il y a d'autres affaires. Tolobaka bavérité. Je reprends que quand vous demandez les leaders, après avoir joui des bénéfices liés à la mise à place que le Rwanda a fait en implantant ces trucs successivement, yo olingi batrahir nini? Yo ozosenga bango batrahire nini, Eliezer? Nakanisi soki oyoki, soki oya na matoi ya koyoka, ayoka. J'ai tout dit, je pense. C'est pourquoi nalobaka mikolo nyonso: pourquoi quand nous voulons toucher au fond, tout le monde fuit la question? Quand nous voulons toucher au fond, eh, parlement nous tosimba dossier, non, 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 tout le monde fuit la question. Bokanga, bokanga, ah non, oui, Chloé, non, ne veut plus parler. Mboso, ah, makambo ekotikisa ngai tika nabatela mpe place na ngai oyo. Abateli mpe place na umeli, asilisi mandat. Qui cite seulement une personne, bongo nayebisa yo wapi azali na ligne oyo. Bon, honorable Lusenge, mais eza na place ngai na nazomona neti obebisi. Bon. Obebisi te, nalobaki, nalobi mbala oyo tochange kazaka. Oui. Vous m'avez otomboli ngai na makambo étranger na oyo obengelaki ngai yango. Nalobi ono wana, ce n'est pas lié na question obengelaki ngai. Sikawa tofongoli chapitre mosusu mpo olingi oloba o baleader ya mboka wana mpona nini balobaka te. Ils ne peuvent pas parce que ils sont gênés entre l'histoire na bango na réalité ya mikolo oyo. Tolela nano yuma oyo aza kokotisa biso penepene, bazolela ye. Non, baza kote oyo, baza kote oyo, ils savent que soki esimbi par exemple na makambo oyo, ah, on ne sait jamais, moto na ngai, je ne peux pas blesser la source. Soki esimbi affaire oyo eza kuna, soki mpe esimbi, parce que ya kala esimbaka, parce que ya AFDL esimbaka, parce que RCD mpe esimbaka, on ne sait jamais okoki osimba, on ne sait jamais tokoki obeta bakope. Nous allons recommencer. Comment? Les gens sont un pied prêt. Entre temps, en attendant, Fatshi, tozali na yo, biso nde avant biso bato tosali affaire ya Union sacrée. Omonaka biso lisusu penepene? Non. Omonaka biso penepene? Non. Barécupéra port nyonso tout. Biso bamilitaire ya koloba yo no, tokota, tokota, c'est fini. To mosika, babengana biso mosika. Oyebi place ngai nazali? Que quelqu'un connaît? Honorable Lusenge, oyebi ke sikoyo okotisi nga kote moko ya mposa akoka te. Émission eza te, alors ke ngonga na biso esi ekokaki, parce que biloko obeti, mais place nalobi neti obungi eza nini? Nabungi te. Yo obungisaki biso, olobi change chapitre. Nabungi te, je ne peux pas dire kobunga. Yo na yo nalakaki yo, est ce que to change chapitre? Olobi oui, to avance d'abord. Kobunga yango wapi? Eza eloko ya sika. Kobunga eza eloko ya sika. Ntango ozoloba AFDL, RCD, CNDP, MCR, oke kotia même na Ensemble pour la République, mais wana eye kosala nini awa? Pardon, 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 pardon. Est ce que toi, tu ne comprends pas que l'air nani, l'air Pierre Lumbi à ce moment est disparu au sein de Ensemble pour la République? Ça, tu veux me dire que yo nde oyebi te? Pierre Lumbi, à un certain moment, s'est effacé pour la création de Ensemble pour la République, en y amenant tout ce qui est politique. Ekoti na elati elamba wana, tout ce qui est politique avec les personnels, les hommes, les candidats potentiels, tout ce qui est tout, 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 bake constituer Ensemble pour la République avec tendance, tout, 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 tout. Soki eloko echange kombo, mais ezali kaka yango, tokoloba eza nini? Bato baza le même. Donc soki olobi bien, AFDL eza eloko Rwanda emonta, RCD ndenge moko, CNDP na RCD ndenge moko, MCR ndenge moko na PPRD, c'est ça? Oui. Biloko nyonso to wana eza biloko eza na source na Rwanda, c'est ça? Oui. Est ce que eza grave te, makambo wana ozoloba? Grave na nini? Quand j'ai dit les mêmes personnes qui ont constitué l'AFDL, ba se muer les mêmes, babengi yango PPRD, les mêmes. Vous voulez natanga tout ce qui a été na AFDL chez nous dans la province et qui sont tous PPRD? Natanga yango nommément? Je ne sais pas. À commencer par Joseph Kabila. Auti na nini? C'est pas AFDL? AFDL, oui. Bongo akomi na suki na nini? Na PPRD. Alors maintenant, mokonzi kaka, maintenant vous voulez que je parle na monoko nini mpo oyoka yango? Voilà, tozosisa émission. Une question. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na interview na Belgique alobi que Joseph Kabila ye nde mokolo eloko ya Nanga. Honorable Lusenge, yo ozo confirmer cette information? Moi, je peux confirmer en tant que qui? Moto ya niveau wana alobi. Moto ya niveau wana alobi ye nde suka consommateur. D'information oza nango sur eloko wana ya Nanga. Je dis, ce n'est pas à moi. Ce n'est pas à moi de dire. Eloko euti na celui qu'on appelle le consommateur numéro un dans le service. Mais je peux quand même me dire, je peux quand même me dire que quand on a été na niveau ya CENI, jusqu'à ndenge banda kofonctionner, ou mpona kozala wana ezalaka toujours montage. Montage mpona ozala mokonzi awa na CENI. CENI. Ya liboso, ndeko na ngai, bayokani conflit na basango katoliko nyonso, diocèse na ngai, bayokani non, ocoopérer sous les yeux de tous. Esimbaki mpe bien te. Heure moko, parce qu'il faut quand même changer, on voit que non, bacatholique mwa teti manoko, tout ça, malgré diocèse moko eza kosoutenir biso, tochange. Mobutu avait fait pour opposer aux catholiques, acréaki ACC te. Monoko eleki bino nati ya bala mwasi ya mibale ECC. Mais il a été remplacé par pasteur Ngoyi. Ngoyi Mulunda. Je crois quelque chose de pareil. Tochange nano ECC. Quelque chose de pareil ou bien Ngoyi Mulunda nde moto aremplace Malu Malu? Mais c'est l'ECC, non? Oui. C'est le protestant va créer que non, ça ne va pas. Et baluki, c'est comme Malu Malu azongi, je crois, non? Oui. Malu Malu de diocèse songolo, mais bamosusu non, les catholiques, Bango non, bacompliqué, bacompliqué, bacompliqué. Nani, c'est à ce moment là que nani ocrée eloko wana ya G7. G7 ese créé na période Malu Malu aza wana, alors que G7 ezali une main, c'est les gens qui étaient vraiment soutien du PPRD. Baluki Pierre Lumbi na kati. Pierre Lumbi oyo baluki, obaluki ya solo. Moi, je dis, ah, moto mayele nini asali yo kobaluka ndenge nini après avoir vécu tout ce que tu as vécu? Il faut savoir kobaluka. Bon, on a vu mbala moko Malu Malu mpe dans le cadre ya retour na ye, parce qu'il fallait le soutien des églises protestantes. C'était ce qu'il avait mis comme directeur des opérations Nanga. Olobi me bato oyo bazalaka grave, batii bango. Ok, akei na ye, akei na ye, akei na ye. Alors Marini Bodo boko yo oza ngai nakokwana kaka. Moi, je vous soutiens, naza na yo 100%. Tiango mwana na ngai alongwe, akoti wana. Est ce que asali mosala ya ndenge basengaki ye te? Mosala oyo wana ezalaka mosala ya makambo, asali yango, Ye moko azoloba ndenge babetaka kope kotia ye moko aloba non, tobetaka boye. C'est lui, ce n'est pas quelqu'un qui raconte qu'il n'a pas respecté le makambo ndenge makambo esengeli azala, azalaka na ye akope na ndenge na ye. C'est lui qui le dit. Sika barespecte kope na ye ndenge basalaka yango te, c'est lui qui le dit. Olobi sika tokende kotuna motu nini, motu oyo nini, tokende kotuna ye nini na continuité yango. Alobi non. Cope na biso pour maintenir la même mise de Rwanda. Oyo wana comment on va entretenir ça? Ye aboyi abebisi kola abebisi cope. Azolanda makambo tel que parce qu'il fallait bato ya PPRD ba continuer ko entretenir situation na ndenge babanda kotia biso banda nde à genoux situation wana il fallait bato ye abebisi cope oyo aye bino nake mbala moko esika tokobetaka cope akei kuna. Alors qu'est-ce qui est nouveau? Nanga aide à quelle machine nouvelle? Parce que akei mbala moko esika cope yango ezalaka parce que il fallait te ba, il fallait kaka basala tout pour que la même mise du Rwanda wana elongwa te. Master Fatshi aye kolinga ko bouleverser makambo. Nanga alobi me nini yo oyo baloki yo na okende esika tozalaka esika tobetelaka cope akei mpe kuna aza kuna suite ya parce que n'est que la suite des raisonnements oyo ya ba liste oyo ngai nauti koloba et tous les leaders je le répète que ce soit du Nord Kivu, Sud Kivu, partout ailleurs, bazali émanation ya structure wana batambolaka ndambo parti ya ye baakompagne ye mais pie mosusu eza kotala quelque part pie mosusu eza kotala mokolo moko okobeba omoni on sait jamais omoni olinga ofongola monoko ye akovivre akomona mpasi ti liwa naza komona yango te. Merci beaucoup. Merci honorable Lusenge, bonne année pour Jérôme. Jérôme et pour la prestation na yo. C'était intéressant. Omoni ke ezalaki important ya ke tokutana na plateau. À quelque chose malheur est bon parce que soki totaka kombo ya banande te olingaki oya awa mbangu mbangu te. Boye oye quand même epesi bien parce que en dehors ya mwa incompréhension wana et obimisi quand même bamakambo misusu ya bien awa bacongolais bazalaki na yango posa. Je crois que prochainement bakozala ozala message ya kopesa bao balandi yo mpona kosukisa. Nga nayaki awa pour éclairer na likambo oyo eswaki bandande, eswaki bango ebele bazoloba est-ce que Eliezer peut retirer la parole vraiment mpona tozala nani mpona toboni quand même que Eliezer a retiré la parole par rapport na contexte oyo bato bayokelaki yango. Il a retiré la parole. Donc likambo wana je pense que bandeko na ngai monoko ebetaka libaku. Alors wana likambo wana page fermée. Tozalaka mpe makambo mosusu. Au moins lui alobaki ebele baza na makambo na motema, mais lui il a parlé, il dit que ce n'était pas comme ça. Je pense que je vous demande de comprendre le contexte dans lequel il était et d'accepter qu'on peut marcher. Et tozala na bakanda te, tozala lokola bamosusu bazala lokola bato ya ouest bazala bien, soki esisi kanda ezalaka kobomba kanda ti matin midi soir no likambo eleki esili apresente excuse na yango to continuer adefendaka mpe makambo ebele mosusu akodefendre mpe. Donc voilà résumé. Si je continue à dire que le deuxième volet de notre entretien social, ça c'est le Lusenge original. Mais oyo wana nayelaki c'était là les excuses ou les compréhensions de ces excuses. Donc deux choses oyo bakointerprete boséparer le Lusenge original na makambo toyelaki. Le Lusenge original bokanga yango boyeba yango c'est ça moi réellement, mais toyaki mpona makambo mosusu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mais prochainement, parce que na bato otangaki wana, otangaki FLEC, Front pour la libération de l'Est du Congo, wana olobelaki yango te, oyeba yango. Même pas ça. Oyebi yango te. Ah, omoni ke makambo mosusu mpe ya Est nga nayebi yango koleka yo. Voilà. Il a défini, mesdames et messieurs, ezaki masolo na député. Le monsieur que j'ai reçu s'appelle Jérôme Lusenge. Bonne année. C'est parmi nos aînés. Biso tokutaki bango na Assemblée nationale. Il a fait ses 3 mandats. Ndenge auti koloba deuxième partie wana nde Lusenge ye wana. Même l'Assemblée nationale c'était ça. Et il a fallu pour nous to profiter na temps oyo ko clarifier la situation. Pona bandeko nanga banande, je ne réduisais pas problème na banande. Soki botali na bandaki yango avant, ezaka ba questionnement. Heureusement que l'honorable Lusenge aye koloba makambo ngai nalobaka des fois. Mingi mingi bandeko. Awa bandeko ya PPRD place bazali bazoswa minu. Nga te mutu nalobi lelo, honorable Lusenge alobi. Qu'est-ce que je voulais dire? Eza a révélé eloko moko nalobaki mpe nayebi, je crois que nayebi te soki te azalaki te na oyo ya na chef de l'État. Nalobi bato oyo baza boye, c'est ce qu'il vient de dire. Bazotala mbo okomona makambo ya bananga wana esimbi comme ça na badialogue to se retrouver, mais entre temps chef de l'État, il faut nommer biso, biso tozozela awa biso. E bato ya ndenge wana nde bazwaka chance moko ya kosakana te. Et l'honorable Jérôme venait de le dire que bavision, façon de na ye ya komona makambo, ata ki chef ya basentinelle azwaka na ye te. C'est le malheur de notre pays. Donc ceux qui sont sincères, qui ont le cœur attaché, donc bazwaka bato ya kolobela bango te, plus bato ya kodiaboliser bango. Peut-être mituna ya koya na eloko moko boye, napesa ata une seconde. Oui. Parce que on va risquer de dire que yo okoki kofundi bato, fundi bato, fundi bato. Je n'ai pas, nalingi napesa précision. Eloko ngai nasalaka, nalobaka contre bandeko, eza ozali na Union sacrée, ozali mpe ministre, ozali mpe na fonction songolo. Jamais okoexpliquer bamilitant na yo ce qui se passe de beau ici. Olukelaka bango misala na baavantage na bambongo na batu bazwaka yango epai ya gouvernement, donc esika yo ozwa koluka yango. Mais koloba na yo, olobaka mabe. Mais eloko bango bayebi na oyo basalaka na réseaux sociaux du matin au soir, kofinga na kokondamner na koboma le régime oyo ezopesa bango bamoyen oyo baza koutiliser kuna. Nde nayebisaka bakonzi ya bandeko na ngai oyo bazali na baministère: est ce que c'est criminel que yo ozali vous ne parlez d'abord pas, mais vous parlez à travers ce que vos militants font du matin au soir, les hauts cadres, les déclarations qui sont tous de nature à asseoir le M23 et s'implanter bien na kati ya comportement na maloba na bango na kati ya ba réseaux sociaux. Ce sont de véritables M23. Na kati ya ba WhatsApp wana, bamilitaire ya baparti avec les fonctions oyo bazozwa, ce sont de véritables M23. Yango nazoloba ke eloko double jeu wana nde nasengaka bato batika yango. C'est à peu près l'explication que soki ngai nalobi yango te, il veut revenir maintenant à se mettre en dehors. Quiconque va me reprocher, alandelande, aattaquer soki nalobi wana, soki eza lokuta, soki bamilitaire bango basalaka makambo wana te. Si quelqu'un prouve ça, alors il a raison. Merci beaucoup, il en est fini pour aujourd'hui. Masolo na député, je pense que bosepeli na yango. Des fois il faut échanger, mais prochainement nakobenga yo tosolola en profondeur sur l'aspect ya makambo ya Est kaka, parce que bozoloba na nga ke nayebi yango te, bien que nayebi mpe makambo mosusu yo oyebi te, mpo natuni yo fleke awa okwei makelekele, me nga nayebi yango. Alors il en est fini, bandeko na ngai. Et aussi, bienvenue à tous les capables. N'oubliez pas le rendez-vous sacré de ce samedi de 9h à 12h na ba fédération na bino. Les samedis passés, voilà ce qui s'est passé wana, ba image ya ba Moamba na ba makambo mosusu. Nous sommes là. Retenez. Awa nde place ya kos'abonner. Émission ya kolanda yango oyo, chaîne ya kolanda yango oyo, okoti na YouTube na yo, beti Ndeko Eliezer Tokokoma, ocliquer, oye os'abonner, okozwa biloko oyo, bavérité modèle wana. C'est lui qui parle là. Aza, je connais le monsieur qui est en face de moi, aza bibliothèque ya makambo ebele de l'Est de notre pays. Voilà pourquoi je l'ai fait venir et ce n'est pas aussi pour rien que bato ebele babengaki ye: pourquoi tu n'as pas réagi? Parce que il se retrouve en lui et ils le connaissent. Voilà, il avait fini. Sinon tomonani, merci. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.